Bonjour, bonjour, bonjour. Nga nakotuna bamotu te Cofax baleni so bosengi nga pardon te, nga nakotika makambo te. Bonjour bandeko, bolimbisa, naza vraiment na nini te. Namoni bamessage na bino mingi etu bato lukiluki nga. En tout cas, d'ici là naozonga Belgique kala te, naozonga, tozomonana kala te. Bozala mwa patience parce que balobaka place kimi eza te. Soki kimi eza te, nakosala te. Ndenge naloyebisaka bino, kimia eleki nyonso bandeko. Eloko eleki kimia na mokili oyo eza te. Nakokoka soki kosala mosala te, nini te. Ti bomona, bozomona nga te, c'est parce que naza na Maroc. Nayaki Maroc depuis lundi, nazaka depuis lundi. Nayaki na mobali na nga, toyaki juste mpona makambo ya Cofax na baleine. Donc c'est mpe ça. Donc tozala na Cofax, toza mpe na baleine et toza na Cofax et puis na baleine. Bolimbisa bandeko. Ye moko nde akoti na boloba wana pai serviteur, faut atia video, tosali normal. Baleine, naza nini, naza na direct. Makambo nyonso ezokota, c'est ton problème. Naza na direct parce que bino après ekoma o te, batikaki bino. Mama Gode, mama Gode Chishiku, bonjour maman. Bokata bino mama Kelos parce que même ki mama Kelos okila na ngai te. Mama Congo, soki nani, bolimbisanga, même bakombo na bino nazoki kotanga te parce que naa vraiment un peu dépassé et tout, naa un peu dépassé. Baleine, soki direct te, naza na direct. Soki bosali direct te, pas de pardon na direct. Bino bohumiliaki nga na direct. Baleine, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît. Bohumiliaki nga na direct, bokoya kosenga pardon na direct, s'il te plaît. Makambo te kaka bosali video, boya kotinda, botindelanga pourquoi? Donc nga adéplaçaki, natiki Belgique mpo bino botindelanga video. Baleine, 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 kolasa te ke yosa gangi ya filme. Baleine, baleine, kolasa te ke yo moto oyebi koloba. S'il te plaît, tosala direct te, tosala te, pardon. Mama Nancy Kofati, nga aza na tan te, eza décision na bino. Kofati, s'il te plaît, yaka. Oui mama, toza na bango. Bango basengi pardon ya, nayebisi bango bahumiliaki nga na internet, il faut baya kosenga pardon mpe na internet parce que tokozonga boye te sans pardon na bango. Donc makambo nyonso elekaka na internet e osila mpe kaka na internet. Bino mo bolobaka YouTube etambolaka boye, donc botika alekisa bino ta parce que aza na mposa kosala direct ya molai te. Baleine, zwa courage, yaka na. Baleine, zozoseke nango na ndenge oseka. Baleine. Mais toza na mère na biso awa, mokonzi ya Kabelo. Bengaka ndenge baobengaka wana kaka, bengaka ndenge baobenga, kobengaka mokonzi ya Kabelo, bengaka ndenge. Yoka, yoka, mais toza awa, toza na café, toza na mère. Tika notanga bacommentaire. Baleine, ndenge eza important, nga tanga bacommentaire te. Baproblème aboye, natanga bacommentaire te. Yo kende, Baleine. Nakota so nakati direct, c'est fini. Nzambe, nazotia bana nanga te nini liboso. Te mère, devant bandeko bootala biso, sœur na biso aza femme d'affaires. Oyo to elobamaki na internet par rapport ya nkombo na ye, boexcuse biso, ye mpe excuse biso, mobali ne mpe excuse biso. Eloko oyo nakoloba na mobali na ye te, kombo ni bokobenga ye, aza na kombo. Bino bobimisaki kombo na ye. Mutu na mutu aza na eloko. Boloba kombo na ye. Nga kombo na yebi, yoyebisanga soki nayebi te. Rappeler nga mpo nayebi te kombo oyo nga nayebi eza bongo. Baventure. Kasi ngai naoloba nde ngai nabengaki ye nani? Ngai nabengaki komboni, ngai nabengaki ye komboni. Oyebisanga siko, ngai nakoloba, ngai nayebi. Baleine, soki ozozango sérieux te, so namoni ke bacliente na nga so balobi kaka awa ke eza sérieux te, pardon, eza lokuta, nakotika te parce nga fona. Mère alobi nini? Afo toloba kombo. Ngai natuni kombo nini ngai nabengaki yo? Père olobi nini? Bandeko, ata bino moko azoba ke nasengi ye pardon, nasengi ye mpe pardon. Ye yango nani? Te, nabi papa, nalobi na mobali papa, nalobi bien na papa. Siko ngai nabi kombo ozoloba oyo topesaki ye, ngai napesa ye kombo nini? Yango bato bazoba ke pardon eza par force. Donc ngai nazoforce bino bosenga pardon, donc bino bozosenga pardon ya motema te. Yango bazoloba bango bien. Donc pardon eza motema te. Comment expliquer azoya mpe nde eza boye, nasengi ye pardon, nasengi ye pardon? Obi te, kozwa biso te, kozwa biso te pai. Voilà, mbote na bandeko nyonso. Kozwa biso na boye, biso misato te. Papa Jesua ya aza capable ya kokata makambo, aza na confiance ya bino te. Aomona nde tia portrait, elalisa albongo te, basala lalisa elala boye. Kolakisa na yo te, nga aza boye boye boye, elala po bomona bien. Ça va. Allez. 1, 2, 3. Te, tikaka, loba. Te, papa aza wana, nalobi boye. Sœur na biso Olga Kabelo, nalobi boye. Nyonso olobaki na internet par rapport ya kombo na yo, oyo biso tolobaki par rapport ya kombo no na papa J liboso ya bafan mpe bacliente na yo, balimbisa biso. Voilà, eza Cofax nde bozomona, toza wana, sœur na biso Olga Kabelo, toza na ya na Maroc awa. Alors boyebi ke makambo oyo tokoleka na réseaux sociaux, emataki, ekitaki, emataki, ekitaki. Alors nde balobaka toujours, la famille est sacrée. Alors par rapport à nyonso oyo elobamaki, voilà, par rapport à nyonso oyo, par rapport à nyonso oyo, voilà, Cofax, voilà, tolobaki mpona mama Olga et puis papa na biso, papa Adje. En tout cas famille ya papa, famille ya mama, bana nyonso, en tout cas bolimbisi, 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 ekose répéter jamais. Bolimbisi mama Olga. En tout cas sorry, sorry mpena mère, sorry, sorry ebele, désolé vraiment mpona nyonso elekaki, vraiment désolé. Papa Adje, désolé mpona bango nyonso elekaki. En plus, faut tobakisa eloko moko na mémoire mpe ya petit oyo ya ngai, petit frère na ngai, na mémoire na ye, po omoni na makambo ya boye esengaka po toyeba makambo mosusu. Na présente papa J mpe na baexcuse, surtout papa J na présente baexcuse. Sœur na biso po azoreproche biso par rapport ya commerce na ye, par rapport ya tout oyo elobamaki, baexcuse kaka na famille ya papa, na famille ya mama, et puis na baclient tout bazotala biso ya partout dans le monde. Oyo faut bato baretenir yango wana, c'est ça. Donc en tout cas papa Adje, papa Adje Kulutu, en tout cas bolimbisi par rapport à nyonso elekaki. Femme d'affaires, sœur na ngai ya ntongo, donc bolimbisi par rapport à nyonso elekaki. Vraiment c'est la famille, vraiment par rapport à nyonso elekaki, voilà, baspéculation nyonso, makambo tututu, vraiment, voilà, la famille est sacrée. Merci beaucoup, bolimbisi, vraiment bolimbisi. Voilà, toza na Maroc awa na femme d'affaires Olga Kabelo, tozali awa na Maroc awa na papa Adje, toza na bango awa. Voilà, vraiment sorry, vraiment désolé. Donc faut naloba na bandeko na biso mpe oyo baotala biso na page ya sœur na biso, pardon na biso, pardon na biso, pardon na biso ezali sincère. Bato bolongola yango, surtout bato ya bainternet oyo bosalaka baémission. Biso toye kosenga pardon mpo na business na ye, toye kosenga pardon mpo na bana na ye, mpo na papa. Tosengi pardon te mpo na bato ya réseau sociaux. Mpona bana oyo tokotisaki. Na papa, bainnocent, na papa, bainnocent na commerce ya femme d'affaires. Voilà, yango mpena vraiment, surtout bana oyo tokotisaki, baza bainnocent, et puis réputation ya mama, et puis na commerce ya sœur na biso Olga Kabelo, et puis réputation ya papa na biso, papa Adje. Donc vraiment mille excuses. Bino bato ya bayoutube oyo eza oyo boprésentaka baémission ya makambo na bino te, eza business ya sœur na biso azoreproche. Na famille, na famille, voilà. Eza oyo tozolobela. Famille, na bana. Comprendre, so eza pardon sincère to pardon sincère te, wana ifo kota na motema na biso mpo oyebake so eza pardon sincère to pardon sincère te. Toza na sœur awa, aza na Maroc, toza na Maroc, toza na café, tovandi na sœur, tozosolola na sœur. Bareproche biso, esenga bareproche biso en tant que sœur, toprésente baexcuse ndenge esengaka toprésente baexcuse, c'est comme ça. Papa J, en tout cas devant tout le monde, papa J, en tout cas, voilà, basorry ebele par rapport à mamusu ndenge elekaki, vraiment sorry, vraiment, papa J, donc sorry. Par rapport à makambo nyonso ndenge elekaki. Balisa caméra, pardon. Balisa, s'il te plaît. Yango bato bazo boza sincère te. Bandeko, bonjour et bonjour na bino nyonso. Mpona bato bozokoma keno efali mpa kosangana na bango, non, totiaki kuna mpo tomona na biso nyonso. Nga Cofax déjà nayebisi eke ye akolobisa nga lisusu na vie na ye, donc nakolobisa soki Cofax te, eza vraiment normal te, eza normal te. Cofax, ata kutu ozofukama, kofukama na yo eza yango lokuta. Cofax, kofukama na yo eza yango lokuta, wana eza yango lokuta, omoni. Mama Sandrine, biso touti Belgique, totiki bana, donc kaka po toya awa na Maroc. Tosali une semaine na Maroc. Na une semaine oyo nateki te, bacliente bazozwanga te, eloko te. Donc nyonso poka mpona baleine, donc chef baleine na chef Cofax. Donc lokwa bango bakomi bachef na nga, nga lokwa naza boyi na bango, nalandi bango so ntina Maroc, bandeko. Et puis bino bozokoma ke pardon na bango eza yango sincère te. Bango bazosenga pardon, pourquoi? Parce que makambo ekomi na justice. Lokola makambo ekomi na justice, baleine aza na papa oyo afandaka na France, mais biso toza nani? Cofax aza na bandeko kuna te. Donc eza, c'est bon te, papa jo boyokela bango ma. Donc biso sikoyo touti mosika kuna, bandeko, ata bino moko sikoyo mpo na bino ifo nasala sikoyo pani poso nasala sikoyo sheya mokonzi, fo nasala sikoyo pani. Yango bato nyonso bazo batokenda yango kaka ndenge ya justice. Yango wana pardon, balobi pardon eza sincère te. Yango mpese bato nyonso bazo bato pardon eza sincère te. Eza makambo mama Kongo aza awa te, Sara mpe namoni awa te, namoni moto ya internet awa te, namoni Sara te. Et puis ngai nabandi direct, nabengi motu te à part Kialo. Soki tosolola, nabengi motu te. Papa na Je, s'il te plaît, papa na Je, s'il te plaît, tika oyo. Soki makambo ya internet, nayebi nde tokenda makambo ya internet. Yo yebi makambo ya internet te, tika, tika, papa na Je. Yo soki olimbisa bango na ndenge na yo, etali yo. Maa amela masuba, nakamisa bango, nalema bango na justice. Parce que na vie, il faut quand même koyeba ke eza na bato mosusu atouchaka bango te. Ngai lokola ngai, bozoloba ke ngai yebi koloba te. Oui, réellement nayebi koloba te, parce que nayebi kofinga te. Ngai na Cofax alobaka koleka nga, baleine alobaka koleka nga, parce que nayebi nde bafingaka bato te. Bomoi depuis makambo ebandi na ye, chef te na bango Karashika, nati kofinga ye te, parce que nayebi nde bafingaka te. Donc seule solution, lokola nayebi koloba te, nde Manuela Kitoko alobaki ke nayebi koloba te. Ya bomoni, toye ti Maroc, natuni bango bana na nga basala bango nini, basali ye Cofax nini? Bokezwa bana na nga, bana bainnocente, bayebi eloko te, batia bango na miniature, bazwi basemeki na nga nyonso nyonso na pourquoi? Mpo babomela nga libala. Est eza vraiment normal? Eza likambo bango kuna, décision euta epa na nga. Balene, papa ya azomata te, moto azomata ezanga bango kuna, décision euta epa na nga. Bazwi bana na nga, batie na miniature. Bino bohumiliaki nga na internet. Balene, kosala baje te, kokanisa te mposala ya papa soki ndenge nini. Non, kosala baje te, balene, mpo naza très sérieuse. Ngai atiki Belgique te mpo nazonga sans solution. Kokanisa bongo te, une semaine ya Maroc mpo nazonga sans solution, ndimi yango. Karashika fo ya kolukela bino solution. Mama Nancy, bazwi na bana ya, natuni Cofax. Cofax, avant otia bana na nga na miniature, est ozwaki ata quelques secondes ya koréfléchir mpona bana wana? Bana bayebi eloko te ya internet, bazwi basemeki na ngai nyonso mpo babomela nga libala. Lokola Karashika ayebisaki bango il faut baboma libala na nga. Papa Njepade, pesanga mai, pardon. Karashika ayebisaki bango faut baboma libala na mosala, hein? Sikoyo ya natuni bango, sikoyo ntango bozwaki basemeki na ngai oyo bayebi internet te, oyo bayebi eloko te, bozwili nga mibali ebele ebele, botieli nga na internet. Natuni bango, kosenga pardon, ya pas de problème. Est ce que réputation kaka na pardon na bino, réputation na ngai ekobonga kaka na pardon? Parce que bahumilie nga mokili mobimba. Sikoyo nana ozongisa réputation na nga na place? Mama Fifi, Fifi Bale, s'il te plaît, diminue, s'il te plaît. Maloba ezozongela nga. Ah oui, yango nayebisi mobali nanga, mpo tozala na mobali nanga. Yango nayebisi papa na je, tokende yango, tosisa yango na justice, parce que Karashika akoya kodefendre bango na justice te. Et puis so tosali bongo te, so tomettre fin na makambo oyo te, elakisi que makambo oyo kosila mpe te. Et puis bango baza ndenge nini? Biso ntango kopesa mokongo, bakosala badirect mosusu, bakosurnomme nga, bakoloba so Olga te, mais bakosurnomme nga. Et pourtant nayebisaka bino tout le temps ke Olga Kabel kofingaka ezalaka société na nga, mpo démarche bamakambo nyonso ekende mbangu boye, c'est parce que batouchaki société oyo eza Olga Kabel, eza société. Mais bayebi même pas baloi internet ekosaka bango. Donc yango etindaka bango basala nyonso baosala. Non, bandeko, nalimbisa. Voilà, mama nga naleli, nalelaki mpo na bana na nga. Kofasaki na asala émission, azoseka mai ya miso na nga. Mama mare de mi mama Emi Emilia, natika te, hein? Mama Emi Emilia, bengelaka mama Blandine, s'il te plaît. Kofax aleka na internet, azoseka mai ya miso na nga, aseki mai ya miso na nga à cause ya Karashika. Sikoyo na minute oyo Karashika aza te, Karashika aza na ye te. Karashika aya kobimisa bango te, aya kodefendre bango te. Oui, baza bana mabe. Et puis même na kotala bango boye, Kofa aza molai, mais mwana moke. Mais internet ekosaka bango nyonso, internet, faute ya internet. Et puis bino bato ya Kini, bino bato ya Kini, nazoyela bino, parce que obandaki nanga bato nani ya Maroc. Bato ya Kini tozoya à suivre, bato ya Kini tozoya. Mana Kialos, naza vraiment na kimia, naza kimia makasi. Mana Kialos, bato ya Kini nazoya kala te. Bandeko, koloba Olga Kabelu, kotiaka na baminiature eza mabe te, mais il faut quand même koyeba makambo nini bobimisa na minoko na bino avant kotia moto na miniature, avant koloba. Raisa Pindi, Raisa Pindi, Raisa Pindi, bonjour. Oui, Raisa, nayebisaki yo te, naza na Maroc, tosali une semaine na Maroc. Bato ya Kini, nga azosalisa bino bajete. Bato ya Kini, ta Maroc na ye, Maroc elasi, Kini eza pete. Nazali na posa tosisa makambo ya Kini, makambo ya bato ya Maroc. Après tokende epai na ye, cheftaine na ye, cheftaine na bango Karashika nde. Après tokende Kini. Bato ya Kini nazoya, bose prépare, bobongisaka bambongo, bokodédommage nga, bobongisaka bambongo. Ma Bijou, ah oui, hein? Parce que nayebisi bango, kosenga pardon, ya pas de problème, mais après osenga pardon, et après soki osengi ya pardon, après tofuti babillet. Ngai na mobali na nga tofuti babillet, tozofuta hotel depuis tokoma, depuis lundi totiki misala. Glodi de Jesus, Glodi de Jesus, totiki misala, totiki makambo nyonso. Bandeko, bozala na place na biso. Bandeko, bozoba, bolimbisa, bolimbisa, limbisa, ya pas de problème, mais totiki makambo nyonso. Nakoteka, nazoteka te depuis ouverture ya salon na nga, nakosala mosala te. Karashika alukeli nga baproblème juste kaka na ouverture ya salon de coiffure na nga, kaka mpo nateka te, mpo nasala te. Kofax lobi aleki na YouTube, azoba nini ke yo olobaki yo oza David. Kofax, David aboma, oui, David aboma Goliath na libanga moko, ça c'est vrai. Mais nga oyo nakenda koluka bayoutubers te baya kokotela nga. Comprendre? Parce que yo olobi ke o Goliath babomaki kaka na libanga moko, yo ye na mabanga ebele. Ngai nayebi soki ngai ayaki na mabanga ebele. Moto ayebi soki nde naye boye, ese ba youtubeurs bayebi ke ngai ayaki? Bayebi te. Natika koloba te mpo naza zoba te, mpo nayebaki ke non, soki nalobi peut-être bakoloba. Non, afilier balai te, eza makambo na bango wana lisusu. Ah oui, réputation baso bango na mbongo te, ça c'est vrai. Parce que bango bazokanisa yo Sara. Sara aza na rien à voir na makambo oyo. Sara aza na rien à voir na makambo oyo. Nga ata na balai makambo na nga, Sara ayebaki te. Mutu moko internet ayebaki te. Ntina ye nini Maroc awa, natika oyebisa bato te. Pour dire que nazala youtubeuse te, so nazali na posa ya kosala babiso bango basala na internet. Nga nakitaki kaka na nini na aéroport ya Rabat. Nakoposte video. Mais bomona na bunga na internet. Et puis bakendaki plus loin. Bake bapirate page na nga. Ya bomoni Cofax lo bazotuna wapi page na ye. Donc bakendaki bapirate na page. Alors bayebi ke page wana eza page ya mosala. Ah oui, maman Glodie de Jésus, oui. Nga amoni, tosisa yango kaka na justice parce que sinon bazwa leçon te. Surtout baleine azozwa yango kaka likolo likolo, hein. Baleine lokola azoloba ke baleine alongoli yo. Azozwa yango likolo likolo. Mama beauté beauté Nilsa, oui. Namoni tokenda yango kaka na justice. Parce sinon bakotika te. Parce que boyoka bolanda video nani baleine asalaki lobi, nani Kofas asalaki lobi. Kofas alobi wapi Myriam Wete. Na perdre combien de kilos bandeko? Bino boyebi boyebi ndenge nazalaka ta ndenge nakondi kaka mpona makambo oyo. So babebisilaki nga libala. Karashi aza eloko ya kopete te na makambo oyo, me nga sikoyo. Mama Irène, oui. Kofax bandela pardon. Kofax fa bandela pardon. Bandela. Bandela ba pardon papa papa je. Pas nga kutu te. Te, kende peza kuna. Te, bandela pardon. Nalobelaki maloba moko ya bien te. Nasalaki ba live, nalobaki maloba moko ya bien te mpo na yo. Natie ba photo na yo sans consentement na yo. Alors, papa limbisa. Limbisa na na grand frère, limbisa papa. Wana nyonso eleki. Nani akokisaki bana, papa je limbisa. Limbisa. Kofax okofukama ndenge ofukamaki. Okofukama Kofax osala so ba jete, je te jure. Bato nyonso yango bazoba ke tomema bino na justice parce que eza ba aventure oyo bozosala. Okofukama. Kofax okofukama. Kofax okofukama. Tika nolesa no temps. Parce que yo moto humilie nga koleka baleine. Kofax Kofax tika olekisa temps okofukama. Kofasi tika na kovanda so ofukami te ngai nakokata direct oyo te okofukama. Kofasi ofuka tika olekisa no temps parce que ofukamaki ata 3 fois déjà. Tika olekisa no temps. Okofukama et puis il faut oyebisa bato, olaka bato ke oko même ko surnommer nga okosala yango te. Kofa, Kofa s'il te plaît. Tika kolekisa nga temps. Oh, baleni te, nga nazala na yo après na osisa na baleni. Sala makambo na yo na tour na yo. Nga kozwa bino bino mibale te. Tango bosala video, bosala yango ensemble te. Sarah Tola, bonjour. Kofax okofukama, Kofax, Kofax na dakata. Bato nyonso yango balobi ke ozosalisa nga baaventure. Kofax tika olekisa no temps. Parce yango bato bazoyeba ke ngai nazo oblige pardon, hein. Pardon eza sincère te. Yango oyo bato nyonso yango bazokoma. Na bana en tout cas, comme na se reproché vraiment na mabe na ngai, makambo ekomi vraiment tina. Convocation eyaki, alors eza vraiment vraiment na justice awa par rapport à ndenge elekaki atie nga naza kosagenue devant yo mpona likambo oyo vraiment. Kofaxi obie na kati direct ya bato nyonso ozosalisanga baje, ozolekisanga temps pour rien. Kofaxi, okofukama obe ofukama te. Papa Joe nasurnomaki papa mais fukami. Kaka Kofasi, loba oyo koloba message, parce que même kosurnomme nga, zalaka ofukama, même zala kofukama. Kofax, même zala ofukama. Kofax, laka bato ke même kosurnomme nga, kosala yango susu. En tout cas, makambo esili, donc nakosurnomme te, makambo esili. Mpo yo ozosengaka papa aje pardon, ebongo bana, ebongo nga moko. Mpona bana, en tout cas bana, tonton na bino, noko na bino, boexcuse. Te, oza noko na bango te, oza noko na bango te, parce que ozali noko na bango, kosala bango bongo te. Mais mpona bana, vraiment bana, bolimbisi. Jennifer, vraiment mes excuses. Frère nanga Olga Kabelo, mes excuses. Papa aje, c'est vraiment omoni yo mpena face ya moto wana. S de Panama, bonjour ma sœur S de Panama. Des fois, ezalaka mpe important kosala bongo, parce que nga aza parfaite te, mais du moins naye kose justifier te, mais du moins na bomonanga te nafinga moto na internet. Bomonanga nanu te. Yo témoin, papa, omoni nga nakoti na video te, nalobaka komono te. Du moins na bomonanga nafinga moto na internet te. Ese de Panama, namona te, namonaki oboyi kokota makambo ese, mais bomonanga te nafinga moto na internet. Boti komonanga te nati kofinga moto ata moko te na internet. Nazomérite mpe te ke bato bafinga ngai, non, parce que naza mama bana, naza mwasi ya libala. Balene, tozokata direct. Vie na papa, non, d'accord, tozozela. Loba nini ya suka, nakata direct. Bandeko bozotala ngai. Balandi yo tozonga, omoni bandeko botala, omoni. Mais nalobaka bongo nosona mpe amoninga na TV, père amoninga ye yo, père na biso moto amoninga. Toloba, tokata. Ekuta eloko te, ye yo oso wana ve eloko kuta oloba eza te po da famille nanga. Problème eza te. Omoni ko nde boye, famille nanga da bamoninga da na babiloko, nasengi pardon. Ebongo famille na yo, ntango baofinganga, bamonaki te? Nafingi yo te, mais loba mpe ye yo, nafingi yo te, nafingi te. Balene, nabimisa yo bavideo ofingaki nga. Balenge, yo ozowangaki ofingaki nga. Mais nabi toza na problème, toza na problème ya excuse, na présente ba excuse. Mais Balene, sikoyo yo ozowanganaki ofingaki nga. Kofinga na Balenge, ofingi nga te. Mais babi baprésentaka pardon, batalelaka motu mabe te. Okomi kotala basalaki boye, basalaki. Pardon? Non, parce que non, oui, on va parler, d'accord, il n'y a pas de problème. Parce que non, normalement, et ils ont demandé le pardon. Et puis, moi, je suis en direct, je l'avais dit que non, demander pardon, il n'y a pas de problème. Mais qu'est-ce qui nous prouve qu'ils vont plus répéter ça? Ils ont demandé pardon, ils ont demandé pardon en direct. Mais qu'est-ce qui nous prouve qu'ils vont plus répéter ça? C'est ça le problème. Parce que quand on va retourner en Belgique, on va faire des charges. D'accord. Voilà, bandeko, nazokata direct. Police aye awa, alobi ke tosala décharge, comme quoi ke baza na droit ya kosurnomme nga te, ndenge Karashika akoma kosurnomme nga kuna. Bango baza na droit so aloba kombo na nga te, motu moko te. Donc nde tozosisa makambo babale na Kofax awa. Bato ya Kini, à suivre, à suivre. Bato ya Kini, natiki bino la joie de vivre. Donc à suivre, à suivre, oui, la joie de vivre, mama Ijika Bebe. Bandeko nyonso, encore une fois nasengi bino merci. NK de Bundes, merci, merci na bino nyonso, parce que bango ekomi oyo te nasangisaki bino, et pourtant boyebi même pas nayaki Maroc. Elasi azali na posa osangisa bato te, parce que boyebi même pas nayaki Maroc. Na papa JC ayebi même pas ke toyaki Maroc. Toyebisaki mutu te. Oza mosika. Voilà. Na baleine na lofinga na yo. Mabe nde yango wana. Moi sikoyo internet na bango etambolaka bongo. Oui maman, donc ça va, totiki na biso. Lokola basengi pardon, eza problème te parce que nga naza chrétienne, donc lokola basengi pardon, ya pas de problème. Mais le plus important mpo na nga, il faut nazala na assurance que bakozongela yango lisusu te, parce que bango internet, ntango pesa topesa mokongo, bakosurnommer nga, bakofinga nga lisusu. Voilà, donc bandeko, biso totiki bino. Batakini, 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 bobongisaka bambongo, bobongisaka bambongo. Avocat, batakini, dans 2 semaines ngai ozala na Kini. Batakini, bobongisaka déjà bambongo. Naya ntina kuta otangaka bakombo na bino te. Bino faut bocomprendre que moto ya mbongo azala camarade na bino te. Ngai alobaki na histoire oyo, ata na kobimisa kombe, na préféré na dépenser mpo na réputation na nga, na kopréféré mpo na batela libala na nga, mpo na protéger libala na nga, mpo na sauver libala na nga, na kodépenser, na kodépenser bana na nga. Nalobaki eloko eza précieux koleka bana na nga eza te na mokili oyo. Voilà, natiki bino bandeko, que Dieu vous bénisse, merci.